na bisika nyonso bozali kolanda ngai partout dans le monde entier. Yalola na bino yeyo leki ya bakulutu na ye ndeko na bino yeyo. Na pesi merci mingi na yawe njambe ya lola pesi nga lisusu makasi ya koyia liboso na bino na ntina ya ba realite ya mokili. S'il vous plaît, ba papa nanga ba mama nanga ba noko nanga ba yaya nanga, vous continuez ko s'abonner, ko partager, ko aimer, ko like et ko salanga bien makasi. Na bande ko nyonso ba oyo ba s'abonner, vraiment nzamba lola zungu sila bino ya mingi koleka. Merci, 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 merci beaucoup. Nazo profiter ko pesa lisusu merci na bande ko nyonso oyo ba komantaki ba oyo bazali ko benga tangu nyonso. Ngai leki mwana na bango Lola Masolo TV. Nzamba Lola azungu selabino ya mingi na musala bozali ko sala. Nazali ko profite li susu ko yebisa na komunote kongolese na biso awa ya mboka Ireland. Enterrement ya papa na biso Misango Mukini Narcisse e ko sali masamedi le 13 na cimetière ya Selbridge. Irlande toujours en deuil, Irlande toujours en deuil, kake beti lisusu, to uti lisusu ko bungi sa moko ya ba papa na biso, na les lip, papa na biso maître John, a uti ko tika biso lisusu, akufi na Congo, mais a zalaka na biso awa na Irlande, mais akufi na Congo, maître John na les lip, ba enyoso ba yebaki ye, a zali lisusu na bon moite apemi. Nazo profite ko présenter ba condoléances na ngai na famille na e biologique. Nzamba lola pesa bino makasi. Eza vraiment pasi ko bungisa papa noko yaya na boye kaka boye vraiment ezalaka vraiment pasi makasi. Nzamba lola ayeba ko kusunga bino na ko lekisa période yo parce que za vraiment ya pasi makasi. Na communauté congolaise nyonso na présenter ba condoléances na ngai. Tomi lengi la karatangu nyonso. Toza bapaya. Mokileza ya bisote. Natango moke ya mutuna mutako kende. Toyeba komi bate la. Kobongi satangu nyonso. Toyebi mkulute. Tope sa merci na nzamba lola a permettre ngo toyebi te pona nini. Ezalaki ya papa na biso Misango Mukini. E komi lelo ya maître John papa na biso. Et puis bazala ki pe ba camarade ba yebana ki pe. Et ça li vraiment passe. Nangam kuna shock ezananu mususu pe yeko bakama. Na ye na ye na ye na ye na ye na suite fin ya solo na biso na ye na suite fin équation équation makasi. Bande ko munoko yangai kasi li solo yangai te. Eza vraiment matata, eza vraiment matata. Ndenge tolandaki na première partie, mwa na mwasi oyoyo, ndeko na biso ya mangala, avani na capital, balingana ki na papa, aboyi papa po ayaki ko découvrir ke, papa tika mwasi na Congo na bana, abendi nzoto aboyi na ye. Mama kuna na Congo pe malge papa zui mukanda koto na poto, mwa ko benda na bendanaka na famille ke, ako yate azabi zale mabeba kotinda kaka bana, na plasa mwasi ba otia mutu mususu. Et ça li passi, et ça li vraiment, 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 vraiment ma tata. Papa na biso azalaki na chouate, mwa na mwasi ya mangala tango a boyi ye, a comprenaki, nandenge ndeko mwasi alingaki lisusu te, ba yaki kotika. Papa na biso azalaki ofrenkante famille moko mwa mingi na capital, esika azalaki ko, esika ayaki kovanda na capital, oyaki kosalaki alingana na ndeko mangala, ba zupe mwa tame. Ndeko tango yako comprendre ke atika mwasi na Congo alobi to suki cela. Alors papa zako frekataka famille moko boye. Famille moko songolo azako frekataka. Ayaki kokoma pena niveau ko linga lisusu mwana kati na famille wana. Jeune fille moko kati na famille wana papa linga ki lisusu ye. Bazoki mwata koto pe azoko accélérer ba démarche ya ba mama na bana. Nzamba yako sala grâce et umela kite. Malgré na Congo kuna bazalai ko loba loba na Congo kuna bazoko tinda maloba ye pa zalai kaka ko te ya mwasi na ye ko zongisa mwasi na ye na nzela
tangu nyonso ko benda e matoi mwana mwasa za ko yokela mobali na e tangu nyonso malgré ba rapport azala ki kaka ko yoka papa na biso ayoko bundana asili si makambu nyonso ba ndimi regroupement familial wa za ko sala ba accorder makambu nyonso azana droit ya ko bengisa bango ba ya asomba ba biye makambu nyonso famille ba vandi ba ABC eto peso ba rapport mingi na mwana mwasa to za ko mona e suspect. Mais yo loko komi kaka na niveau ki ozo bengi sa ye ayana bana likambo moko kaka toko senga yo mwasi na otanga okoma poto sala effort bo sali sa ba examen avant makambo nyonso sala effort wana siko zaki maloba ya suka ya famille telma batinda ki mo ba rapport mingi me papa yako convaincre bango en tout cas bo limbisanga to botela deja bana misatu nazo bengi sa lisusu na ba nièce nanga. Dossier za deja bongo koto na leta. Ba kombo na bango za deja. Ba photo na bango za deja koto. Dona koki ko changer likambute. Soki bolingi mwasi na nga yate eko boma pe ba wana mususu lisusu dossier ko beba. Donc boko linga to perdre 4 personnes wana pona kaka na mwasi na nga yimtazana ye moko. Donc bo libérer aya na yoki masenga na bino ndenge bolubike tangwa ko koma en tout cas yango likamba liboso na ko salela. Toko sala ba examen. Bande ko mukili makambo eza matata. Munoko ya ngai kasili solo ya ngai te bandeko. Nzamba ye ko sala grâce. Papa pena mwana mwaso ya jeune fille ya bakoma ko coopérer na kuna na famille za ko fréquenter mingi. Bazo continuer na bango kaka. Mama na bana pe ba ye ko koma poto mama na bana 5 bakomi. Bana na ye biologique misatu na ba nièce na ye mibale bana petite sœur na ye ba ye kokoma tango ba komi papa préféra ki siko yo bana ko tribe lisusu jeune fille wana o papa komeko kangana na mikolo ya suka na famille moko songola za ko fréquenter mingi pardon ayeko luka ka ba raison pote basile na parce que mama ye lokola famille ba ye bisaki papa. Mwasi na otangu wako koma. E senge li bosa la ba examen parce que tozalaki ko suspecte mingi. Yangote zoko pese la oba rapport. Alors papa makambwane kota kie na mutu. Papa makambwane vanda kie deja na mutu. Ayaki ko prefere ke lo kola okomi yona bana. Na ko sala ndenge ba parana nga ba ebisi la kinga. Antuka foto sali sa ba examen avant makambu nyon so bandeko. Mwasi alobi probleme ezate. Na kosala kaka ndenge famille elobaki, na kosala pe kaka ndenge yo lingeli, probleme ezate ngaye yo, to sala ba examen. Bake kosala ba examen, papa na biso, na mama na biso auti Afrique, na bana 5 oya ye na bango, me mama na papa bake kosala se examen, ndenge ezali bosenga ya famille, tango ba libere mwasi, likamba bakisaki likolo ya ngwana. Bake kosala sa ba examen ndenge ezalaka, résultat eko bima na ba examen wana mama aza très bien bandeko tolanda na boke binyonso famille basenga ki basalisa ba examen tango mwasi akoya parce que bazako suspecte ye papa na biso pe ayoki alobi pe na salela yango ndenge zalaki demande ya famille bake ko salisa ba examen papa na mama résultat tango ebimi mama aza très bien. Mais papa na biso résité ko bima aza séro positif. Papa aza na VIH. Bande ko mukili makambo. Résultat ya examen bimi. Oyo papa na mama basali si oyo famille ya sengaki. Basali sa ba examen avant makambo nyonso. Résité ko bima. Mama azali très bien likambo pa sezate, mais papa bakangi ye résité bimi na maladi. Résité ya papa azali na VIH. Bandeko esali pasi. Esali pasi pe mawa. Alors, situation eza boye na minute oyo. Papa ameki kosolola na mama. Aye kobetela mama. Ndenge nyonso ye atamboleli na poto ava mama aya. Banda na ngola. Baso ya bimaki na bango abeteli mama. Tango ye lisusu
moi so azalaki na centre kuna abeteli mama ndeko na biso ya mangala o babimaki na ye papa abeteli mama mwana oyo lisusu ya famille papa za ko fréquenté mingi mwana wana papa abimaki na ye ayako betela mama doke papa abeteli mama siko vérité nuance ya ndenge atamboli banda atika bango mama lobi en tout cas ngana mi batelaki malgré ba mbonge mi pepe mitungi sina kutani nango ya ndenge na ndenge oyebi mobali nanga na koko zongela te ma en tout cas na mi batelaki papa lobi mwasi nanga na zoe batena loba nini naza na problème na yote osali ngai mabeti kasi na moni ngande na tamboli mabe donc naza na eloko kolubate yo mutoko décider nini esengeli na biso kosala bandeko mokili makambo bandeko yo mutoko décider nini esengeli na biso kosala ndenge zabo e bandeko mwana mwasi oyo bazalaki ki camarade na papa na centre oyaki kokoma suka suka balingana autaki kozwa mukanda azo sala ba demarche po abengisa mobali na ye parce que ye kaka mutayaka na zemi abotela wa mwana pusani azo sala ba demarche po abengisa mobali na ye po ye pa utaki kozwa mukanda mwana mwasi oyo ya mangala oyo bayaki kolingana na papa tant papa ye capital muto azo linga mwana mwasi oyo papa yebiye ba pesa na kambote mwa lisolo peza na papa yebiye mutazo linga mwana mwasi wa mangala wa boya ki papa o papa bimana yi papa yebi mwana mubali wana jeune fille na biso esika papa zako frekataka mingi na ndaku wana papa zako frekataka mingi jeune fille wana oba koma yeko vanda na papa ava mama ya papa boye ka ndenga muni mama zo ya jeune fille wana bazo kosalela e presentation kalate tema papa kenda kuna na ndaku erkaka ye kosala ki alingi lisusu jeune fille wana te Moutou sou sa yon komo nan alingi e kalate bazo sa yon présentation. Alors, papa nan gambou na yon moutou ne zali boye. Azali ko senga li sungi. Paska mouni deja ke atambola ki mala moute. Andimi ba foti na yon, andimi ba erreur na yon nyon sa sali. Atouni, eske, akoki ko yebi sa, mwa na mwa se o ya sud africain, oyo. Ba van baba lingana kana ye na centre akoki koyebisa ye ke lokola zo sala règlement familial ya mobali na ye ndenge mobali ya koya basala nanu ba examen pona ko aider peut-être papa wana yami bale mwasi o ya mangala oyo mobali azo linga mwasi ya mangala papa na biso ayebi papa lobi asolola nande ko na biso azo linga mwasi ya mangala parce que papa yebi ke babimana ye atali sa ye ke Tika mwana mwasi wana kulinga ete, nga na bimana ye, nga na za deja na maladi. Fami oyo papa zako frekante mwa mingi yako kuma ki yako linga jeni fi na bango ba vande kene mwa ta, tina ndenge mama yeko ya. Ake ne kwa informe fami wana ke nga na bimana mwana na bino, na ndenge pe kalate bazunguba yako sale la ye predot, aye bisa bango to atika bongo. To ba bomba na bango kaka sekre. Mwasi na mobali ba loba na bango te na batu nyonso nga na tangili bino ou bien ndenge nini. Papa pendenga za bongo azana ba douti. Azo ye bate malade yango azuli yango wapi. Na Angola, na mwana mwasi na Sud African, na ndeko na biso ya Mangala, na mwana oyo oyo azako fwenkate na ndaku na bango, bandeke kwa so makasi. Na Kongo kuna pe rezite se ekeyi a informe deja ba fami na eke Ndenge botinda kinga to sala ba examen, mwasi nanga za très bien. Mutu bazui malade zali ngai, mwana na bino ya mobali. Ngai nde rezite bimi naza malade. Me mwasi nanga ndenga ye, probleme ezate azali très bien. Alors, na mama na biso azali ko rezone sikoyo. Ba situation akutanaki nango na mboka. Ndenge bazalaye ko vande la kuna. Tina ndenge komake, ba oblige basalisa ba examen. Me ba examen ango, tala resita eko pesa. Muteme komo baliko baliko na ba raisonnement ebele. Me kote mususu, azomo nango neti zalaki un mal nécessaire. Parce que soki ba belle famille ba insista kate, ke bo salisa nanu ba examen. Ndenge mwasi nazo koma kuna, peut-être ndeko mwasi, Bela zui grâce au yote. Bandekoze équation. Partout dans le monde entier, bisika nion son bozali,
bolandi li solo oyo boyoki li solo oyo ndeko mwasi na ndeko mobali bazo singa ed bazana equation makasi papa zo komituna azo yebate maladi yango azulengo wapi na Angola awa na poto azo yebate me basi nyonso oya bima na bango awa na poto ayebi bango bazo bela te ba santé na bango ezali très bien makamne so très bien likamba pasi ezate ye maladi eko bima parce que ba famille ba obligé ki ndenga zo bengisa mwasi ayé esengeli basa ba examen avant makamu nyonso alors na ba examen wana mama bimi na esa insof mais ye papa nde ba kokanga na maladi yango siko azo senga est-ce que a informé batu nyonso oya tambola ki na bango to abomba na yango secret ezalaka ya ye moko ou bien meka kusunga bango parce que mwana mwaso ya sud africain wana oba vanda na na centre bazaki ki camarade après bolingo ye pazo ki mukanda zo sala ba demache ya bengisa mobali na ya utamboka na bango aya ameka kosolola na yeke ndeko sasa nani ba examen pona ko aide ka mi papa o azo ya ndeko na biso oya mangala oyo mwana mobali azo linga ye papa yebi ye basololaka ake ndeko ye bise vérité ke tika mwana mwasi ongana sina bimana ye bakanginga deja maladi resistant na ye bimina za maladi ndako oya za ko frekante mingi epaya ke ndeko lingela jeune fille wana ake ndeko informe bango ke ngana bimana mwana na bino to atika bango kaka bongo epaya mama papa lobi azana likamba kolobate andimi ke yende atambuli malamu tatambuli mabe. Alors mama yende a décidé. Bande komo kili makambo. Mama epana ye. Mutuna e ye sikoyo. Asala nini. Réponse nini ya kwe kope sa papa. Parce que zota la pe bolamu a papa. Ba bien fait ya papa. Papa bandi ko sunga bango banda vanda ki nangula. Banda tika la kune pa babo kilo. Malgré mbonge mipepe makamwa ndenge na ndenge me abundani kame mabengi si bango ba ye ba yena ayena bana 5 misatu bana na bango biologique na ba niesi mibale ya mobali na ye allo ba nini asala nini kulutu na ngai papa na nga mama na nga yaena nga siko vande zo landa nga mekana niko beta beta calcul na situation boyo osala ndenge nini réponse nini okopesa babomba na bango secret to a informé batu wana pona kobikisa batu mususu ba meki kosenga toli to meka kosunga bakulutu na ngai eza vraiment facilité eza matata situation penza donc epelisi mutema na beti lisolo kaka lokwa na aka na domaine ngo ya masolo yango na ye bande ko maladi zali malade zali bandeko soki nane komela binote na libota maladi oyo nzambe maladi oyo nzambe soki nane komela binote bandeko bokoye bate pasi nini salaka na mutema maladi ezo kabula ba fami ezo kangisisa batu mususu bandoki bande koto mibate la maladi zali. Papa lobi bana basi wana baza makasi. Bazo kosolate. Bazo salate o banzoto na bangwe shanje ko remarke baza na maladi. Non. Baza na basante kitoko kolongono. Bandana oyo wana kuna. Ya sud africain. Yaka lisu na ndeko na biso ya mangala. Na jeune fille wana. Antuka eloko zo lakisake baza na maladi zati. Papa na biso eloko esali ke baya komona ye ke maladi ezali mitindo wane uteki na Kongo epa ba para na ye yango yoko bimisa maladi ya papa memi papa kotala ye boye oko ye bate kazana maladi sante ya papa eza kitoko makasi yango azo senga lisungi abomba na ye secret to ameka ko informe conscience na ye ezo derange ye ye mo pa zoko mi tuna na bango nyonso na na zuli yango epa ya nani. Bande koto mi batela. Ba jeune fille na biso ba jeune fille tango nyonso mama zolo bananda kwa zo ganga. Ozo linga koyoke la mama te. Ozo linga koyoke la mama te. Azo loba pona bolamu na yo. Bo zala mayele ba jeune fille. Bo mi batela maladi zali.
mobali alingi yoko ozala nanu presse ya komitika nanu te mobimba non bo salisa nanu ba examen bo sukela nanu ya masolo bo sukela ya masolo maladi soki se ekoti na nzoto ato yoko mama bo ya salisa kango o kuna na hopital wana baza makasi o docteur wana ezanu deja na kati ya nzoto lubaka ke nzamba sale lo miracle po prise asuke za la ka nzambe to milenge la ba jeune garçon ba jeune garçon tala ndeko na biso oyoyo ndeko na biso oyoyo jeune fille tata frenka takanda kuna bino minga yaka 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 yake komi ya bolingo oyebite kaza deja na aniata deja mine asia aniata deja mine yo yebite siko bazo ya kosale la presentation soki yo deja uzana ngo sor ya mwana mbalo na uwa nga salo presentation kuzala ndenge nini ndeko na biso ya mangala ndeko na biso ya mangala toyebite ya kosuka ndenge nini mwana mobali azolinga ye papa ayebi ye aloba verite to atika sud-africaine mobali atindi yo na poto yako banda vi bongo bengi sanga mama nga pe koto nazo bundana oleo ko vanda calme yango na lobaki na premier partie na biso mutu mususu yaki na o marié na centre main oyo ko bebisa libala na yo mobali atindi yo bande ko bele bazokuta na ba situation oyo mobali atindi yo na poto yako banda makambo zala mayele na bato bazo edaka yo ati ndiki lo pousse tia sale lo boya zala mayele oyebi sante ya mutu wana te etat de sante na ye oyebi yango te bande kwe sali pasi ekwasyon munene bakulutu nanga ba mama nanga ba yaya nanga ba noko nanga bandeko oyo baza na domaine ya medicine soki mwa ezali boko ka koyede biso ndeko mwasi asala ndenge nini parce que ye pa zomona bo ya mobali na ye azotala pe ba bien fait na ndenga uchi ko ya poto ye na bana aboye kaka boye azo comprendre te pona belle famille kuta zoe bata loba nini kote mususu pasi na ndenge ba oblige ki ba examen mais kote mususu amoni lokola pe belle famille nde kute sungiye parce que ceux qui ba insiste kama mo ba examen te mbele pe ba se retrouver na situation bazana ngo lelo te deza lokola bango ni mutu ba bimisi makambo libanda na pesi merci mingi na noko na ngai Jean Mwanda na kati ya Brésil merci beaucoup noko na ngai bande ko nyonso ya Brésil na pesi mino mambote ebele na pesi lisusu merci mingi na ndeko na ngai Baki di Mbwangi Matondo na kati ya soyo na ngola merci mingi ndeko na ngai na bosanite kulutu na ngai Paulina Matondo Kionga na kati ya Cordoff merci kulutu na ngai na azali ko profite ko souhaiter joyeux anniversaire na kulutu na ngai pe mwana na ngai kulutu na ngai Anastasie Batetana na kati ya London ya na joyeux anniversaire Yana, joyeux anniversaire. Nzamba zwa lokumu na ndenga bagiselo une année de plus. Mwana nanga Isaac Mazieta. Na kati ya Calgary, joyeux anniversaire Isaac. Isaac, joyeux anniversaire. Confinement wezo bo mama kambo. Ba fete komika ya ndambu. Joyeux anniversaire Isaac, enjoy your day, feti malamu, nzamba bakiselo bambule bele azwa lokumu ndenga bakiselo une année lisusu. Vraiment esengo makasi, esengo makasi. Biso totala ka feti na ndenga musika. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi ngai partout dans le monde entier bisika nyonso ezwami bino na bosani bino te bakulutu na ngaba yaya na ngaba noko na ngaba mama na ngai na pesi bino bambote bele na pesi bino bambote bele na baye nyonso oyo basabone bao babakami kati na mwana na bino leki na bino lola masolo TV na pesi bino ba merci mingi awezali famille awezali libota munene soki ezali mbala liboso zoyo kanga pe ozolandanga
s'abonner yaya oko sepela. Ah, ezali famille moko munene esika tozali ko sungana, tozali ko zwa mate ya ndenge na ndenge oyo ko pesa biso mayele bandana ngamoko na bino nyonso ndenge tozana kati ya famille oyo ya Lola Masolo TV. Tokuteni na bino kalate na lisole ezali ko ya bandeko à suivre. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée vers USA, Canada, Brésil, Europe, Dubaï, Angola et les deux Congo. Pour plus d'infos, appelez au plus 1 253 292 75 59. Allô? Bonjour, c'est Monsieur Gabriel. C'est de la part des grosses agences. Nous venons de vous recevoir. Et on a besoin de vous contacter pour faire la livraison. Ok. Merci et bonjour. Problème t'es papa, biso to zaba pia cross agence, biso nde mouto wouti ko benga bina. Benga nga kasiko, pas même 5 minutes sur avion Tony. Non, non, cross agence c'est la rapidité, l'honnêteté, la sincérité et l'efficacité. Ah bon? Cross agence et koti ke la yo, mongo na yo. Papa, ou koki ko signe? Na ko signe? Oui. Eh, fona la te lamba. Cross agence. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée. Cross Agence, c'est la rapidité. Avec Cross Agence, pour plus d'infos, appelez pour les États-Unis, contactez Cross Agence au plus 1 253 292 75 59. Pour les Canada, plus 1 514 557 31 51. Pour les Brésil, plus 55 219 798 242 25. Pour l'Europe entière, plus 35 38 764 31 520. Pour l'Angola, plus 244 94 956 495. Pour le Congo Kinshasa, plus 243 82 22 72 848. Avec Cross Agence, c'est la rapidité et l'expérience. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée. Avec Cross Agence, pour plus d'infos, appelez au